Salut, salut, bonjour, bonjour, bonsoir, la grande famille de MK Mbelu TV officiel. Nous sommes là encore une fois de plus pour vous servir un bon début de la semaine à tous les abonnés de MK Mbelu TV officiel. Si vous êtes nouveau ou nouvelle, en tout cas, n'hésitez pas de vous abonner. Abonnez-vous massivement. Aimez, commentez, partagez. Ça nous fera énormément du plaisir. Voilà, on est là. On est là aujourd'hui avec Nenea, Nenea Elibiso, ba spiritas, en tout cas a attaqué ba spiritas, a pesi ba stratégie oyo eza que soki otali bolobi non, elle a raison. Eh, parce que na monde ya lelo soki ovandi kaka neti surtout ata biso na ba chaîne YouTube ozokotisa ka o oh, nini boye otalama te mais soki oleki boye omoni live moko bazofinga kuna ya mama na yo ya tata na yo komona bato batondi na live wana donc pour moi je crois que baspiritas c'est vraiment un bon conseil pour vous bomeka un peu kotia yango en pratique pour que mi musique ya leader na bino leader na biso héritier watanabe musique na ye ekende liboso c'est vrai que héritier c'est un bon chanteur hein? bacomposition kitoko ozoyoka mpena musique intelligente kaka nde moko alobaka mais tellement ke mwa kokanga maboko eza musique ezozonga na se eh. donc abonnez-vous massivement sur mk mbelu tv officiel la famille live oyo eza une heure de temps so olingi oyoka makambo nene ya tout ti ba bordure atuteli ba spiritas ba bordure kaka bordure suivons tous ensemble et je vous retrouve à la prochaine avec une nouvelle émission abonnez-vous si vous êtes nouveau ou nouvelle n'oubliez pas d'appuyer la cloche de notification pour ne rater de nos prochaines vidéos suivant Nenea Kelo Kelo la euh, RTNC de la page bisous Misapi moko esokolaka elongi te. Herita ayembi. Mais lelo ba chronifuati, moni lelo biso nde toza boye tokufa lokola bato ya théâtre ya kala te, lokola ba joyeuse ya kala te. Biso mpe fo totonga. Eh, biso mpe fo totonga nde bino ba musicien baotonga ba 100 ndako, biso mpe fo tozala ata na mibale ya mosala koloba oyo tosalaka. Lelo bato basalela bato mosala ofele yeke une petite ezalaka te. Lelo ekoma pire bien na moto moko aconsideraka o otie ye mata aconsidere o mwa 100 mwa 200 mpe eza bien mpo loto na bana baninga héritier mpo ani bosala te na bia bazwa exemple malamu mpo ani bosala te lokola bato afali bato afere bazalaka kidiba ya makambo oyo Mais banda ba fongoli, je veux que ba gaulois na ba na ba fanatique Ferre, ba gaulois bakabaka ne cite pas mon nom, je veux que tu fasses ça pour Ferre Gola mais ne cite pas mon nom. Puis pona nini héritier musique intelligent na Congo esimbaka te banda ba tata Luambo que musique mo sans koswana te congolais na ata ata ministre ba problème ezala kuna na Twitter Babi na Twitter mpe kuna eyindaka na ndenge na bango bato ya mayele kuna. Siko bato bavanda ndenge ni mpo baspiritas nayebisa bino ti bosala ba faux compte ti mpo biso bato toa na bapage boye so nafongoli live naosala verité nga akiba te nakota na 50 personnes eya problème te il faut bacommentaire eza ebele baj'aime bapartage parce que même facebook ekomelaka biso ba message ke mikolo oyo euh, audimat ekiti mikolo yango ya bamonaka ke tovandelaka fali na fere parce que so oye na fali na fere pendant une semaine ekorate yo te audimat toujours likolo mpo neti nga page na nga efutaka Non ya ba bino boko tia commentaire te, boko partager te, bokozala ebele te, bosala ba faux compte bolingi te. Ba spiritas bolamuka s'il vous plaît. Baninga héritier bo soutenir héritier. Baninga héritier bo soutenir héritier na ba 100 na ba 200 ya kopesa ya kokabelaka Balobi te ke soki okabeli ba chronifuati bakomi kotambola na bino to bobima bango poto te. Mwa consideration po heritier ba chronifuati baa na kanda na ye. Ba chronifuati oyo surtout akoya poto baa na kanda na ye heritier abwaka bato te a prefera abwaka bato ya TikTok. Bato ya TikTok baoyo avandela heritier te pendant ata ata 2 minutes oyo avandela heritier boye bato ya TikTok bovandela ye te. Donc bofongwama bato ya héritier bosala soni bosala soni bosunga moninga ya bino te. Bosoutenir mosala moninga asala bino baplaisir, abwaka bino mabanga kitoko. Bato lelo ebele baninga Héritier. Lelo so kote nyonso bokoma kombo no eyebana, so opesi kombo grâce à Héritier na retour. Bosala botika bafrançais wana oyo bosala wana, botika ke Héritier, tu ne peux pas parler avec des connus, ils sont très impolis. Ekosimba te. Fally nake international ne nyonso, bato babwaka ke kuna ana bande mobimba bakonifwati po bareleye bakumise kaka. Esimba esimba te mpo nde nde aza bonde mikolo na Gauloise ti le 18 juin. Ferre oyo ata sumbi na bilamba kaka nde kaka kitoko, ata asubi bato omoni asubi kosu bagu tata Irma kofu bafere ekola tata Irma tio nanga baétoile Gauloise. Tata Irma nde akumisi Ferre Gola étoile eya. Baspiritas bokabaka te, boa na motivation te, eloko te. Bacamarade ya Héritier, bosoutenir Héritier, s'il vous plaît. Hein? Mère Fashion de Nantes, bacamarade ya Héritier, bolanda Héritier te ke lelo bachroniqueuse te. Bachroniqueuse oyo toza quatrième pouvoir, lelo tovandisaka akoma bato po polémique ya Fally na Ferre oyo ekei ti fin juillet. J'arrive, j'arrive. Ekei mpo nde eza boye, bagolwa ndingi ngolo boyanga Genève. Po Gauloise apesi yo mbongo ya promotion, producteur apesi mbongo ya promotion, mais bagauloise baoka bino ba 200, ba 100, ba 300. Ezolakisa kaka naya, kaka naya, kaka nakumisa Ferre Gola. Bawaye kutu bazwela bato ti bandako, basombeli oyo bambetu, basala yango na demer. Bino baspiritas, baninga Héritier, bosuti tata. Bomoni bagauloise, bomoni différence. Étoile mbongo, mbongo tata Irma tie na zibis mo motivation eza kaka te. Bopesa ya motu mbongo ya promo nasisa soi kaka na mbongo ya promo te, ezala bo te na olemba promo. Mais oyo bafere mo ba 100, ba 50, ba 20, ba 30, nene ya jus motema ebeta. Golo na TikTok, moto akabaka koleka golo na TikTok aza te. Baspiritas, bolamuka. Baninga Héritier, bosoutenir moninga na bino, bosoutenir moninga na bino, mpo bato mpe baolobela Héritier, baomona baétoile ezomata, bafleur ezomata, emotivaka. Boza trop maboko makasi, bacamarade Héritier, bajo modango so bajo modango basi de Paris bango wana ne Herve Mwanza, garçon de luxe, bokoyisa bamalete bobo beloi boyeba. Eh bien, avantage ya bato afali lisusu awana bana kokabela mbongo nde babangoswa. No, ça va yaya, oza bien. Tokosolola no, tala bangolo bakotimba wenge te. Lelo bana bayango te soki na wana ndenge wenge babosa biso, biso be wenge esimba te, bakoma osolola bien. Est ce que promotion etekisa album? Yo nde koyeba ti, yo nde koyeba. Donc oyo bakala eza inutile. Yango wana wana spiritas ah, boto oteka kasi ebeta na baflet. Donc bofongwama, bofongwama. Bato nde balobela bino, ça ne sert à rien. Na Congo tolingaka problème. Congolais nyonso toza nango makila moya ya baluba, incompréhension baya moto tozala nango. Mpo oyebisanga soki naye awa, naye koteya lilo awa, naye koteya ah, nakozalaka na deux personnes. Mais so naye makambo eza nde eza boye, yasilie nakozwa. Tala bajeune, parce bino bolingi te tosani. Nga mpe nalinga te page ekota malili, mpo naliaka, naliaka, nafutaka ndako, nafutaka ndako, naliaka, namelaka. Ah, ah, likambo yango. osambela na Bostra. J'arrive une minute, pardon. Djo Matanga akoma osambela na Bostra. Ah non, nake na kuna nakokumisa nga frère Gola na TikTok. Papa Gola, maboko bagola na 2 minutes ka nakoma. Naoya TikTok bagola maboko ko muselu. Naza na Gola style solidarité no basali lokola bana mama moko papa moko lokola baswana te avant donc basali ko mais koto kuna ezalaki na concert esili baproblème ebandi oyo abomaki boye oyo azongisaki boye o baboma actualité na bango moko. Baboma actualité na bango moko, babomi actualité bango moko, baboma actualité na bango. Merci ya bagaulois eh, bame bagaulois ekokabela nga nzambe na ngai tabi tokendaki nzambe okabaka journée moko eh. La rose, la rose ozala biloko wana batiki bango na batiki toki bandako wana biloko yo golo na bozwi golo akangi actualité golo ata mbonge eyeli wa jani eye golo akumbaka yango alobeli matière ya jani me azaka bobosana te alinga sarena golo mosuka ye golo azaka moshima ta Ferre Gola arena donc Gola kaka ah kota kuna bakotaka makambo ya bato bakotaka makambo na bango. Kota kuna lokosa te zero. Gola mona video mona video Russell mwasi ya mundele ya solo mona video mwasi ya mundele ya solo na bozwi me mwasi ya mundele mwasi ya mundele aza toujours bozwi. Gola mwansuka ye Gola kaka boye. Charlie pesa ye batalisa munda Golo azalaka ok biso toke Genève Golo akende Genève Charlie pes Golo akende Genève Golo bosala me komboka Golo ake Genève bino bosala Golo ndasa wenda ake Genève bokoya abimaki na mwasi ne abimaki na Genève Golo bongo Golo Golo solo me abwaka promo abwaki promo Golo ake Genève malheureusement malheureusement bozo accompagner bino na promotion bobino bosolo bagolo sans conventionner Bordeaux Bordeaux malili Bordeaux malili kaka kombo yango te mpo asala yango promotion waya je suis gauloise wapi tasi na affaire ebola gaulois moto aleki bino azali te boleki bango boleki bango mosika golo bana eloko sika bimisa ya golo bango bato objectif golo aza moto objectif ata amwe ndenge nini eye golo moto jani eyaki ya somo tala matière ya jani wana eyaki somo kuna la brime ata théâtre golo akumbika la brime yo okoyeba biso obosaka te de tout la lidas golo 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 ke le 15 juin ngape le 15 juin bagolo ebonga na mbisi na mai etyola nyonso kosilisisi naza te nga na kosila na mutu onga na kosila na ya nde osila nde makambo esimba te nga natingama ya mpona sila aya ya me nalandi nga na mbente nalandi na bagolwa bana succès bana makambo nga nake kuna nake nake nga na intérêt intérêt nga toza ya na na nga so osili na sundoli yo eh, natali ka ngai te nazala bisika bipola likolo ya soni ya yaya yaya eh, ya la po mama na kati ya po nalandi intere goloka bo iya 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 nasala eh nga so osili kokontelaka te soki namoni okokende na tendance osila na milongoli. Tosila ensemble te soki osili nga na sundoli yo na depose wana nga na vivre na interet. Azopusa polemike makambo eza nalobi ngai nalaka gauloise ti le 18 juillet gauloise mpenza bagaulois succès fou babato baprotege actualité na bango bazala toujours na actualité bazokengela artiste na bango. Eloko ya Charlie Prince na Malia bakolo oya te bake Genève bimisa mosusu Charlie Prince na Malia bakolo nde bake Genève obimisa ata soki olingi boswana na moto bakalkulaka ti na basanta bagolo bango baa na objectif ya Genève yo ata oyeli bango Ata oyeli bango Ferre Gola na kati ya nzete bakangi ye mpenza opumbwa boye Gola akeka Genève eh sikoyo eloko ya 1550 eh 1500 hollandais Gola na na Genève na makambo yango makambo moko ya 1992 Gola akenda na Gola yango basasela Mobutu akenda na Gola akende Genève. Dodo Genève ou rien bangola basomba billet arène na Genève eza kaka pembeni ya aéroport de partout oya Genève. Charlie Prince lamba lia bangola oya te bangola bake Genève bangola Genève bango baa na objectif babebisaka actualité na bango te bango bayebi nini baoluka mpo na artiste na bango. Ngai mpe nalandi nanga bagolois mpo baa na succès nde yaya asili boye rando verité mwana yaya osila nanga te ata yo ozala te nga mpo na ndimi osila te ero yaya asili na ye yaya okende kaka boye bes nga naza mpenza yaya mpo nga mpe nakwea na yo to Intérêt ya kinio. Oboyi eh oboyi. Nayebi te omoni video moko azolia kuna chez Macron. Afandi ayebi position akofanda na table. Mutu wana kaka yaya. Nene ya malamu ata baboya vraiment. Nandimi bima toza mbisi olanda esika mai etiolaka. Iya iya elafinga nga landeni landeni tokozonga nsima tokozonga nsima kindobika Ferre Gola. Akifelele. Nene ya mutu te pa. Nene ya mutu ka oleliso eh. Nene ozaka matumbo yo ozaka lipasa. Tala na bien namona video moko osalaki obimaki sikoyo ozozonga obi nakomi maître sikoyo ozoyemba sa yaya non non non. Après nazwi mosolo mpo na Genève nasani. Bavara ngai ye. Nene ya moto na ye. Aye na ngai na ye. Olati Adida Gola te nene ya. Eh, nalata nalata. Ok, d'accord. Yaya alingi matalana apesi biso soni kuna poso afandi na table poso azolia. Meme ya mwana mabe eh. Bakolongola na famille na liste. Neneya Neneya wana ya na yo eh Neneya wana ya na yo eh yaya wana. Oui. Le 15 juin, tosilisa ya babiye titokoma 5 tosala sold out. Gaulois lamukaki kima te, banguna bazako stratégie. Neneya Neneya abi ya ya okenda kokita boya boya benda ye. Boya benda ye bakwea bango mibale. Oh Neneya. Neneya mwana mabe. Neneya mutu te. Nakavola ye na pena wana somo. Neneya. Papa eza ayembaka ye deux fois te ye vraiment asimba oh non. Libande osu ya Charlie Prince alinga. Camarade esila. Tokatela kasi likasa enabosani bino. Okoma tia niveau okatela likasa. Olokota likasa yango wapi kuna na Dubai eza. Nalobi bino wana bino wana ata bakobafula bino te nabosa bino wana succès te oza bino bana bagolwa oyo nalembela. Neneya Neneya. Mwana mabe. Bosana libela yo akosani libela pate yango otikanga bangolo kasi bokende s'il bokende bokende makasi likasa tili nanga. Soni bokende bokende bokende. Bon, nene na ngai aza na boulot na tiki yo kasi nalandi na se. Merci. Iya na ndeni ndeni tokozonga nsima tokozonga nsima kindobika Ferre Gola. Mama ya ngai babi. Bakolobaka bozwi somosomo. Nene ala biso boni. Nene nde mabaluka ntango yo okobelisaka liboma mokolo mosusu obaluka wa donc mikolo kaka donc ya nonga temporaire yo bakotiela motema te golo ti le 18 juin. En tout cas, bonne santé. Santé, ça va. Mungu ezwi eke wapi? En tout cas, nasepeli. Nasepeli komona yo ngebungebwa. Nasenga trop. Merci. Ba bisous yaya, poko malamu. Tozonga nsima, tozonga nsima kindobika. Eh Gola. Lelo na biso. Iya iya. Lelo liboma. En tout cas. Esengo makasi mama. Merci beaucoup. Pokwa malamu yaya. Mayataka bandeko mosusu na bimi nanga. Nini akolekisa yo? Ngai ba golois Charlie Prince okwei na bato ba golois tofingi bango baala bango baza ata twana ta na ye te twana ta na ye te neneya bango baata Genève twana ta na ye te alamba lia tokoya te lia bagola bakoya te Tosala ye ba video te tokofula na biso ye te na heure oyo. Ah, okanye bango bakela bango Genève. Toza na biso na tina na ye te. Kaka toza na biso wa focus ya papier te na biso. Bakofunda mama Kongo, ya batefa tefa ya bazofunda. Obaka atefa. Yaya, bakofundela mama Kongo, mama Kongo asali mpe bafunda ye. Nadia Nadia Fera ye moko nko ayebi nzela kofunda bato bakofunda yango Nadia Fera bon Nadia mpe moko lobi na ya nanga moyikele nga heure na biso kaka 21 h 30 nga na lobi classe lobi iya iya eh. Afinga nga na nde libela boyena bosomba babillet mpo na Genève billet tekama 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 tiki koma 5 mai soldat otesalama mpo na Genève bon le 15 eza kaka oka pepe ava ovandisa bino wana oyemba donc okokoyotosenga Garçon oyemba boye oyo tozonga obimiki obimiki efante ferre atikala bato otikali monoko boye okoka kobimisa ta ate ya ye mpena aloba boyemba te botika nga mona yemba mpo na chanteur boyemba te boporte yambalia boporte ata mokili mobimba plainte bino nde bokoyeba donc Nalila pe nani Charlie Prince message Charlie Prince ata osali ata 50 émission oya na biso te osala Charlie Prince ba message te. Bonsoir. Bonsoir Nenea. Charlie Prince alamba alia toya te. En plus de ça, Gianni akufa kutu acteur ya monene ayebana Gianni akufa. Oh la brine ba, ba, ba nini ba, ba live ekende ezonga la brine la brine tokangaka actualité na biso. Eh, mwana nsuka ye tokangaka actualité na biso. Mwana ngolu na yo ebomba ngai eyinda kaka de mon cœur de mon cœur eyinda kaka Florent Luzolo nazanga makambo te bo Kinshasa naye ezanga makambo mpo nga nazanga makambo ma chérie Kinshasa naye ezanga makambo Congo naye ezanga makambo eh natina azanga makambo bon lelo naye nano eh, lelo nazongi nano milie lelo nde naza boye nazongi au milieu tala bato kozala na angola eh, botika oyebi nga motema yange esukaka nabi eh, boza ba congolais boyebi balingala bien oki angola okoluka so bilie tokota brésil brésil oke poto ko benoit te oyokanga deya na oloba monoko wana ah witney bonjour bandeko lelo nazongi na omilie nazonga omilie mpo mikolo naza gauloise mikolo oyo naza gauloise nazo travailler gauloise genève eh, mikolo na gauloise ngai naza ngai nde naza boye nayaki réseau sociaux koswana te kofinga babétise te kofinga baparent bato te nayaki réseau sociaux lokola mosala koluka mbongo donc mikolo naza gauloise ti le 15 juin. So le 15 juin eleki nabakisi mwa 2 jours ya baanalyse mpona kotuka yaya. Donc ti le 18 juin naza gauloise. Ok, ok. Mais tomeka kaka kosolola, nazonga na au milieu pendant 30 minutes au milieu. Bandeko, polémique ya affaire Ebola na Fanny Ipupa, en tout cas ezokende trop loin. Eh, tomeka kosolola, ezokende trop loin parce que tomona polémique ya Werrason na JB Mpiana. Bapréservaka bana, bapréservaka bamama ya bango, mama Awera na mama ya JB baa na bomoi ti lelo. Ni na ngambo ya JB ni na ngambo ya Wera bafinga mama Awera to mama ya JB. Basi na bango baa na bomoi ti lelo, malgré mama Amida aza susu na président mokulu te. Mpo sel mwasi ya JB oyo toyebi, oyo totya kombo, eza Amida ti bafingana te, malgré bazalaki kote Osankaka, kote Oblaise Elema. Bafingaka mwasi Awera te, bafingaka mwana JB te. Bana na bango Exauceo, Gladio, Daidai, Soraya, bafinga te. Basukaka na ko eh, Wera makolo panti, Wera musicien makolo pati, JB limuligorodo amela nini, JB musicien, JB Mpiana. Yango naloba boni kilelo, bato ya kilelo éducation eza bango te. Nayokaka kaka mpasi e omoni nga bafan mpenza esalaka nga mpasi te, parce que bafan wana bayaka mingi na bafaux compte, bilongi na bango eyebani te, bango baosala babombami mokie nde bayaka na bayaka na bavrai compte na bango. Mais surtout mpona biso bachronifoite ezosala mpasi. Bandeko, oyebi mutu na vie eyaka mutu oko afali Ipupa, afali Ipupa, okotumbola nde olingi, oki mpo ke ntina ofinga ye nde olingi, mais so touche mwasi na ye, yebake na carnet ya Fally Ipupa tie yo croix. Faut toyebaka, omoni nde toza boye, faut toyebaka bato. Moto lokola Fally Ipupa, okotumboli, finga la personne de Fally Ipupa ye, mais kotouche ye madame ne te. Wana na ngambo ya Fally Ipupa, kosimbele nana ketchup na ye te. Bafana simba Fally, Fally kutu okosimbaka bana ne, mais mwasi ne te. Moto na moto aza na bapoint faible na ye oyo alingaka te. Moto mosusu ekoza mwasi, moto mosusu ekoza bana, moto mosusu ekoza papa na ye eh. Na ngambo ya Ferre Gola nde namonaka famille na ye, famille na ye, po Ferre Gola bato alingaka famille, famille. Bandeko, bozomisepelisa ya kofinga. Omoni nga natumbola Fally Ipupa nde natumbola Ferre Gola, mais nakofinga mwasi ya Fally Ipupa te, nakofinga mwasi ya Ferre Gola te. Vous allez trop loin de part et d'autre. Lelo naza na ngambo na wa motu te, na na katikati de part et d'autre. Surtout bandeko bapanzi sango, bozokende mosika, bozokende mosika, bozokende mosika. Vie oyo eza na basurprise. Bazalaka bagaulois lobi, bakoma bawarrior lelo. Bazalaka bawarrior, bakoma bagaulois. Bazalaka bagaulois, bakoma bawarrior. Bazalaka bawarrior, bakoma bagaulois. Mais tala nini oloba, mpo lobi ntango bozongisela yo liboso ya caméra, oyoka soni te. Mpo lelo na mokili ya lelo, les paroles ne s'envolent plus, hein. Wana na ntango ya makomi nde ezalaka les paroles s'envolent, les écrits restent. Lelo les paroles ne s'envolent plus parce qu'il y a la vidéo sur vidéo, vidéo, vidéo. Donc na nyonso tozosalaka lelo, c'est bien bon okosala un cas, parce que Congo alingaka koswana, Congolais alingaka koswana, alingaka ekitie mati discussion, c'est bien bon. Nga aza aposa bawarrior na bakolo babanda te. Bobanda na personne de Fally Ipupa, bawarrior bobanda na personne de Ferre Gola. Vie de famille ya bato ezalaka sacré. Oyebi ngai nakoma okamwa, nayebi te. En tout cas nayebi ke baafricain, surtout bacongolais, biso nyonso baéducation na biso ezalaka ba à peu près. Biso Biso nyonso oyo surtout oyo tokoli baa na Congo, ba education na biso nyonso ezalaka à peu près. Certes que nde mama biso azalaka koloba bino bana bofingisaka ba parents, okoki kosala makambo no nga nayebi te e bakomi kofinga nga. Mais nakoma komona lelo na Congo hein, surtout na réseaux sociaux ekoma normal mwana moko ya ba age na biso avandi afinga mama ya Fally Ipupa, bato baobetela maboko okenda ye bien. Mwana moko ya age na biso afinga mama Ferre Gola, bato baobetele maboko okenda ye bien, tout à bordure. Eyebi eloko wana un moment nga naza préfet de discipline ya motu te, mais naopesa vie na ngai koma olekelaka. Nayebi biso nyonso na Congo éducation eza pepe, mpo ata ndumba ya boulevard, ata ndenge nga na moyibi, nakoéduquer mwana nga aza moyibi te. Ata ndumba ya boulevard yango nayesaka bino bachronifuati. Likambo oFally olinga te Marcosis asala, likambo oFerre olinga te oze asala, bino boosalela bango yango pourquoi? Likambo oyo Fally olinga te Marcosis asala, mpo Marcosis aza na TikTok, aza mpe jeune garçon, ayebi oloba, ayebi okoma. Likambo oyo Fally olinga te Marcosis asala, likambo oyo Ferre olinga te oza sala, bino bana bamama misusu na bana batata misusu bosalela bango yango pourquoi? Mpona kodéfendre bango. Omoni nga ndeti mikolo nde nakolwa boye, nakotuka Fally, nakotuka ye, nakotumbola ye, mais nakoinsulter ye te, naofinga mwasi ne te, naofinga bana ne te. Omo mama moko parent aofinga Marcosis, oa mpe na mwana mosusu ya age wana to ya mokolo koleka. Na comprendre bino te, soki bino bato bozala na poto, bana bino bazala na eloko oloba ya bino te. Mpona nayebiki biso na Congo daya mwana soko moko boso mama nanga salaka mama kosala yango te. Bino na poto eza normal, bato mosusu omoni aa na bana 5, bana neti bakoli, baza ba jeune fille, mais baotika mwana bango asala makambo moko nayebi te, nayebi te. Omo mama mokolo ofinga Marcosis, mpo na yo omona ngo ba eza normal, mpe bato bazo encourager, alobi ne bien, kende na ye bongo. Bandeko, kende na ye bongo. Bato wana oyo baoyo biso kende na ye bongo wana, bango bamonana bamonana te. Malheur ya likambo oyo nyonso eza biso bato bayebi biso. Oleka na nzela, moto ayebi ke nene ya ye autaki kofinga Fally lobi, nene ya yo afinga Ferre Gola lobi, mais moto azopousser wana so aleki, bato bamone te. Donc bandeko bachronifuati, lelo nayeli bino, tozala na limite, tozala na limite. Tokala critique, mais tokɔta na bavie de na ya Fally na ya Ferre, tokɔta na bavie de famille na bango te, parce que omoni moto akolingi biso na obosana te. Moto asimbeli yo mwana no, olimbisi, ma obosana te. Ata booseka, oza na réserve mpo ebike moto asalaki déjà lelo, lobi akokozongela. Moto asimbeli yo mwasi no, otala, surtout mibali balingaka te moto asimba mwasi ne. Donc nde toza na réseau sociaux boye, tomimona na biso te liboso batelefone na biso, toya bayanke vie esuki awa te. Dans 5 ans, dans 10 ans, dans 15 ans, nga aloba yango ka bato basalaka basuccès, baHélène Kalema bakufa te, bana bomoye. Lelo moto apréféré atala ngaki Hélène Kalema, aya na français na ye na mayele ne nyonso na motu. Bamagali sisi bakufa te, bana bomoye, bapekani na baTV, pour dire que biso mpe nde naomibenga RTNC boye, lobi moto mosusu akobima omitya RFI, bato bakende pa na ye. Bandeko basi, bandeko mibali, nga mikolo gauloise sami na TikTok r moko, nga mikolo ba gauloise, mais lelo na a na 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 katikati esala nini yango? Ntango boza baparent, omo afu mwa bavandi aodécortiquer vie ya mwasi ya artiste moko, pour qu'on se le dise, na basi nyonso ya baartiste, lelo naza na katikati na bino, naa na katikati, moto akoma ndenge aza te. Na basi ya baartiste congolais nyonso na nayebi te, ata bakala papa Lwambo, moto afingama koleka Nana Ketchup aza te na basi ya baartiste congolais nyonso. Moto afingamaka afingamaka koleka Nana Ketchup aza te pourquoi? Soki ata lokola boza ba impoli na ba mal eduque bosuka na bosuka na Fally moto abeta musique. Lokola ba ba impoli ba mal eduque. Bosuka na Fally moto abetaka musique. To doser. Tolanda bato batalaka biso te. En plus bino bosala yango po bosala ba inca. Nga asalaka inca te. Nga aza na 50 personnes asala live na. Eh, soki na na tie koseka na nga nayebi ke eswa esa pasi. Anthony, no bloquer yo. Nga ba buzoba na bino wana ya ba ya ba impoli. Oza na elongi te oya kofinga bato na linga yango te na page na nga. Te ata alingi kosaffiche epesi bino occasion te bofinga ye. Asaffiche ou pas bino borepresenta ba parents na bino te. Kosaffiche na ye ça vous dérange à quoi? Na vie na ye moto moto ana comportement ne. Moto mosusu Nzambe asala ye timide de nature. Aforce te akokaka koloba te na miso ya bato. Moto mosusu mpe banda aza bomwana aza miso makasi. Bino boko force ye te azala lokola bino to azala lokola mwasi ya star na bino. Non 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 non. Non. Botika limite wana ya kofingaka basi na mibali ya bato na bana bato. Mibali kutu bofinga bango ba musicien lokola boza ba impoli. Boloba na bango. Mais on ne touche pas vie ya famille ya mutu. Nalobela na ba fan te po baza ba ndoki, baza bato bakufa, babimaka mpona koya ko envoute bino, ba esprit facile. Mutu moko te na mokili parce que yebi mobali so ofingeli ye mwasi to okritike mwasi ne ohumilie ye fois 10 ya lokola sodo obeti ye mbata liboso ya mwana aobeto masasi. Charlie Prince surtout bato bapesaka nga mpasi ye eza ba journaliste oyo ya TV ya kala bango bazalaki censé baya kolakisa biso ba chronifuati droit chemin que tu peux faire ton travail sans pour autant insulter mais non c'est le contraire. Ba journaliste oyo ya mikolo nyonso ya kala basala ba 20 ans na TV bango kutu bayeko donc baya kuta biso na bêtise bango bakoti na bêtise na biso baleki biso lisusu na bêtise. Charlie Prince lobi ofinga Fally nyonso ya mabe ya mokili omoni ba fan ya Fally nde baoya pano mais Fally ye la personne de Fally te. Parce que moi je me rappelle natala yo Charlie Prince jour Defao akufa mais osala émission oloba Defao musicien monene bo akufi efalaki ezala ata Fally moto akufa oyinelaka à l'époque mpo asalaka yo nini lelo mpo Ferre aboyi otya yo charge ya communication ya stade de martyr na ye. Otuka bango Fally a na besoin Ferre aza wana Ferre a na besoin Fally aza wana pesa bino exemple toke kuna ba chrétien tozalaki ya Marie Misambu na Lor Mbongo Marie Misambu na Lor Mbongo depuis Marie Misambu akufa se Lor abimisa ba nzembo ya bien mais azala susu na top wana oyo azalaka te. Tozalaka awa na Congo. Marie Misamu na Sœur Laure moko. Sœur Laure amilakisaka lokola ye leki ya Yesu. Marie Misamu mpe kuna kaka moto mokili. Sœur Laure asalaka banzembo na kitoko. Mais banda Marie Misamu akufa, top wana oyo Sœur Laure azalaka azala nango osusu te. Bango nyonso ba bandeko na biso. Fally aza Fally ya Rwandais te. Fally aza Rwandais te, aza Congolais. Aza ba fierté ya musique na biso. Ferre aza Rwandais te, aza Congolais. Aza fierté ya musique na biso. Ndenge Fally akende abetaki 3 Adidas, 3 Arena. Atombolaki drapeau ya Congo. Nde Ferre auti obeta atomboli drapeau ya Congo. Bandeko, totika kofinga surtout ba, ba famille na bango. Ba mama ya bango basala miziki te. Basi na bango bana na bango basala miziki te. Nde bino bokolinga te moto atouche lo mama no. Ebi eya te mpo baa ba star ke eza normal. Chris Pwati na ko bloquer na page na nga. Naza impoli to mal eduqué lokola yo te. Soki o rater éducation ba parents na ko kolatisa ngo nga te. Pour maman biso afinga nga na te imbécile te un jour. Donc na finga na Fally te. Baza ba ndeko na biso, ba chronifuati to doser. S'il vous plaît. To critiquer bango kota musique. Eh, Fally azolia mabe, eh, batiki ye moko na table, ça passe. Ferre Gola atondisi te, ça passe. Fally asili eh, mikolo bese ezozwa te, ça passe. Ferre Gola Adidas kuna nsima ezalaki vide, ça passe. Mais mwasi ya Fally te, mwasi ya Ferre te, bana bango te bandeko. Eza te mpo baza ba star ke bayokaka pasi te, bayokaka pasi mpo ata biso moko nde bofingaka biso a toyaka kaka chaque jour. Mais nde ayebisi bino ke toyokaka pasi te. Nga garçon moko te koposte alingi nalakise kaka ke garçon moko na postaki avant-hier Po garçon wana afinga nga tellement mingi na tieli ye ba avonga bia ya ofinga nga na sali yo nizala poli eh Alex na eh mba kuna ta munene lokola mampata na yebisi ok na osala eloko oyo osala nga oyo kango famille mobimba ebengaki ngai pour dire que Fally wana na Ferre ba bato balekisa ya makambo ya miziki mais moto moko to alinga ba descendre mwasi na ye mwasi ya moto aza force ya moto. Ba golois s'il vous plait bofinga Fally et non Nana Ketchup. Botika fille wana sa vie na ye. C'est plus beau à voir. Makambo mosusu eza kitoko susu te otala. Parce que omona jeune fille ozofinga tata lokola Koffi. Jeune fille ozofinga po ata afali yango ba mikolo ba 47 ans. Oyo akoma su betise awa na na ngambo afali na ngambo afere na bloke bino. Ntango naopekisa naosala ba jete. Oza lokuta bula ya boulevard connu et certifie par Mura de la presse à l'epoque qu'il tenait. Yaya cri cri kende kende lokola bino donc nga bato bato babima na cimetière oyo baso bafanatike oyo babima na cimetière bandoki oyo bayaka kokomante oyo nakipaka bango te nalobi e Heritier Watanabe ba spiritas bozalaka to bozalaka te bosunga Heritier ko ba spiritas bozalaka to bozalaka te entourage ya Heritier boya mitema mabe eh? boza mitema mabe Heritier asali album kitoko Ebandaki ko decoller mais album ya Heritier sikoyo e stationner. Pourquoi? Polemique ya tellement makasi ya Fally na Ferre que bino ba spiritas nayebisa bino bosala ba 10 comptes 10 comptes. Ba walo basala yango. Ba golo bakosi na cope wana. Bozela bozala te. Entourage ya Heritier boza mitema mabe. Baninga ya Heritier boza mitema mabe. Bolinga yango wana ko baninga na biso bapusa balingaka basutenaka misala bato te. Oyebi eh, baninga ya Fally, entourage ya Fally eh, bango basalaka nyonso mpo Fally aza bopeto. Bato ya Ferre bazalaka kocomprendre makambo wana te, mais lelo bato ya Ferre bakoti na jeu wana. Mais bato ya Héritier boza orgueilleux, bato ya lokuta, bosoutenir moninga na bino. Lelo bato ya presse, Héritier na nde aza bongo, bato ya presse bakonifwati mpo lelo ata bokiti bomati, biso bakonifwati baa toza na 4e pouvoir na miziki na théâtre ya Congo, mpo toyebi ko tozomatisa bato, tozobalusa bato, tozobimisa bato. Héritier bakonifwati baza na don contre ye parce que Héritier a minimisé ba chronifuati na ba chroniqueur na ba journaliste, apesi importance na ba tiktokeuse. Héritier erreur asalaki, ata kobwaka bato, Fally abwakaka bato na ye, au moins ata abwaki biso to toyebi ke Fally abwaki Manike, abwaki Mutadikato, abwaki Ken Mpiana, Mombaya bimi ezali ke corporation ya biso mpe baa na kati. Ferre mpe abwakaki baoyo ya ye. Méritier alakisi biso ke ye aza na rando na biso, aboya obwaka biso, apréféra batiktokese. Batiktokese baosala video esika obwaki bango libanga une ou deux fois, trois fois, bavandelo te pendant 40 minutes, bakumisa produit na yo to bakumisa monene, balingisa bato yo. Lelo bachronivote ebele balingela Héritier boule ke makambo nde bokoloba te, eloko nde bosala boye te, eloko bosala boye te. Bino bacamarade ya Héritier bozala na basanga ba 200 $ na bino ti. Héritier mpo azala moto malamu kote bamusicien mete ya malamu ya bahumain. Héritier aza musicien oyo aza humain, azwaka mutu mutu. Baninga Héritier, je cite Sylvain BH, 100 $, 200 $, ozala no nango. Bouba Diop, ntango natumba Héritier, oyaka mpona koloba c'est notre frère et tout et tout. Abwaka na libama kala to balbomo ebimi, okozala bakala te. Christian Champagne okenda api? Eric Boki, Fiche Wanga, baprésident de Luka, ambassadeur Motasinga, mon même président, nakei Gaulois, nakei Gaulois, nyonso bokoloba etali nga te, nakei Gaulois ti le 16 ju 18 juin, concert le 15, leta naseka yaya le 16, naseki yaya le 17, le 18 nazongi au milieu. Lokuta mabe, yebisa bayuma wana bacomprendre te. Nake koluka bagolo maboko pete muselu nene ya kelekelo Carmer Fashion de Nantes. Donc nake TikTok na nene ya kelokelo, même quand nde nakomi boye, nake TikTok. À tout à l'heure. En tout cas baninga Héritier ibi konte bofongwama te, bofongwama te. Hey! Sylvain Best, tata Yuma, eza bien si mon ami, nake Gauloise okopete ti le 18 juin na Gauloise. Ba Gauloise bakabaka na mbongo ya promotion te, bazokaba mpe lisusu. Il faut pas citer mon nom, j'aime faire ekola, ne cite pas mon nom. Tolinga boye, biso mwa lekeleke, sakana nango elekeleke elekeleke kaba te. Bawalo balingaka balakisa kwa batima biso moko tosala nyonso no bakomaso mingi misapi moko esokolaka elongi te. Héritier ayembi, mais lelo bachronifuati moni lelo biso nde toza boye, tokufa lokola bato ya théâtre ya kala te, lokola bajoyeux ya kala te. Biso mpe fo totonga, biso mpe fo totonga nde puis bamusicien baotonga baza ndako, biso mpe fo tozala ta na mibale ya mosala koloba oyo tosalaka. Lelo bato osalela bato mosala ofele eyeke une petite. Ezalaka te. Lelo ekoma pire bien na moto moko aconsideraka o otie ye. Mais ata oconsidere o mwa 100 mwa 200 mpe eza bien mpo loto na bana. Baninga héritier. Mpo ani bosala te na biya bazwa exemple malamu mpo ani bosala te lokola bato ya Fally. Bato ya Ferre bazalaka kidiba ya makambo oyo. Mais banda bafongoli, je veux que ba Gaulois na ba na ba fanatique ya Ferre, ba Gaulois bakabaka ne cite pas mon nom, je veux que tu fasses ça pour Ferre Gola mais ne cite pas mon nom. Puis mpo na nini héritier musique intelligent na Congo esimbaka te banda ba tata Luambo que musique mo sans koswana te congolais na ata ata ministre ba problème ezala kuna na Twitter. Po babi na Twitter pe kuna eyindaka na ndenge na bango bato ya mayele kuna. Siko bato bavanda ndenge nini po ba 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 spiritas nayebisa bino ti bosala ba faux compte ti. Po biso meme toza na ba page boye so na fongoli live na osala verite. Nga akiba te nakozala na 5 na 50 personnes eya problème te. Mais faut ba commentaire eza ebele, ba j'aime, ba partage. Parce que même Facebook, ekomelaka biso ba message que mikolo oyo euh, audimat ekiti. Mikolo yango ya bamonaka ke tovandelaka Fally na Ferre. Parce que so oye na Fally na Ferre pendant une semaine eko rater yo te audimat toujours likolo. Po neti nga page na nga efutaka. Non ya ba bino botya commentaire te bokopartage te bokozala ebele te bosala ba faux compte bolingi te ba spiritas bolamuka s'il vous plaît baninga héritier bosoutenir héritier baninga héritier bosoutenir héritier na basana na badessin bapesa ya kokabelaka Balobi te ke soki okabeli ba chronifuati bakomi kotambola na bino to bobima bango poto te. Mwa consideration po heritier ba chronifuati baa na kanda na ye. Ba chronifuati wana surtout ba ya poto baa na kanda na ye heritier abwaka bato te a prefera abwaka bato ya TikTok. Bato ya TikTok baoyo avandela heritier te pendant ata ata 2 minutes oyo ba avandela heritier boye bato ya TikTok bovandela ye te. Donc bofongwama bato ya héritier bosala soni bosala soni bosunga moninga ya bino te bosoutenir mosala moninga asala bino baplaisir abwaka bino mabanga kitoko bato lelo ebele baninga ya héritier lelo so kote nyonso bokoma kombo no eyebana ye so opesi kombo grâce ya héritier Na retour bosala ta botika ba français wana oyo bosala wana botika ke héritier tu ne peux pas parler avec les chroniqueurs ils sont très impolis ekosimba te fali hein na ke international ne nyonso bato babwaka ke kuna ana bande mobimba ba chronifuati eh po bareleye bakumise kaka Esimba esimba te po neti nga nde naza bonde mikolo na gauloise ti le 18 juin Ferre Gola ata asumbi na bilamba kaka nde kaka kitoko ata asumbi bato omoni asubi kosu bagu tata Irma kosu basala ekola uwa tata Irma jo nanga ba étoile gauloise tata Irma nde akumisi Ferre Gola étoile eya Ba spiritas bokabaka te, boa na motivation te, eloko te. Ba camarades ya héritier bo soutenir héritier s'il vous plaît. Hein? Mère fashion de Nantes. Ba camarades ya héritier. Bolanda héritier te ke. Je vais ba chroniqueuse te ba chroniqueuse oyo toza quatrième pouvoir. Lelo tovandisaka akoma bato. Po Polemique ya Fally na Ferre oyo ekei ti fin juillet. J'arrive. J'arrive. Ekei mpo nde eza boye bagolwa ndingi goloa boyanga Genève tambola po golois apesi yo mbongo ya promotion Producteur apesi mbongo ya promotion mais ba golois bakoka bino ba 200 ba 100 ba 300 ezongisa ngo kaka naya kaka naya kaka nakumisa Ferre Gola bawayo kutu bazwela bato ti bandako basombeli yo bambetu basala yango na demeure bino ba spiritas baninga héritier bosuti bomoni ba golois bomoni différence Etoile oyo mbongo hein. Mbongo tata Irma atie na zibis. Mo motivation eza kaka te kopesa ye motu mbongo ya promo nasisa soki kaka na mbongo ya promo te ezala bo te na olemba promo mais oyo basenga mo ba 100 ba 50 ba 20 ba 30 eh, nene ya jus ah, motema ebeta golo na tiktok moto akabaka koleka golo na tiktok aza te baspiritas bolamuka baninga héritier bosoutenir moninga na bino bosoutenir moninga na bino mpo bato mpe baolobela héritier baomona baetoile ezomata bafleur ezomata emotivaka boza trop maboko makasi bacamarade héritier bajo modango so bajo modango Barsi de Paris eh. Bango wana ne Hervé Mwanza garçon de luxe bokweyisa ba mallette. Bobo Beloy boyeba ko eh bien avantage ya pata Fally lisusu eh. Avant na bana kokabela yo mbongo nde baba koswa no. Ça va yaya? Oza bien? Donc osolola no tala bangolo eh bakotimba mm, wenge te lelo bana bana bango te soki na wana ndenge wenge bakosa biso biso be wenge esimba te bakoma osolola bien. Est-ce que promotion ça etekisa album yo nde okoyeba ti yo nde okoyeba donc oyo bakenda aza inutile yango wana wana spiritas ah boke oteka kasi ebeta na baflet donc bofongwama eh? Bofongwama bato mpe balobela bino ça ne sert à rien na Congo tolingaka problème congolais nyonso toza nango makila mo ya ya baluba incomprehension baya moto tozala nango mpo oyebisanga soki naye awa naye koteya lilo awa naye koteya ah, eh, nakozalaka na deux personnes mais soki naye makambo eza nde eza boye yasilie nakozwa tala bajeune siko bino bolingi te tosani nga mpe nalinga te page ekota malili mpo naliaka naliaka nafutaka ndako nafutaka ndako naliaka namelaka ah ah likambo yango Jonathan akoma osambela na bostra j'arrive une minute pardon Jonathan akoma osambela na bostra ah non nake na kuna nakokumisa nga frère ngola na tiktok babagola maboko bagola na deux minutes ka nakoma naoya tiktok bagola maboko ko muselu naza.